Shalom, shalom bana na Nzambe de partout. Oyo bozali kolanda biso, nous sommes très heureux. Yakoyeba na pour se retrouver en ce jour de dimanche. Je sais que place nyonso bozali na souci parce que ba église eza ya kokanga. Bozali na ba souci parce que il vous est difficile yakoyeba na pour se retrouver un peu koyeba na kosambela Nzambe comme il se doit. Mais nalingi ete boyeba na kozala consolé parce que lieu ya baculte ezali fermé, mais la vérité est que notre bouche n'est pas fermée pour na koyeba na kosambela Nzambe. Nalingi ko exhorter yo, ce que nous connaissons aujourd'hui ezali mbala ya liboso te. Soki otangi kati na mukanda ya Actes des Apôtres, il y a eu un moment de persécution pour l'église. Bantoma bazalaki arrêté. Monoko na bango babandaki koluka koferme yango mpo ete bayeba na kote ya sango malamu te. Mais apôtre Pierre ayebaki na koloba boyeba na ko juger bino moko, est-ce que zali malamu kotosa Nzambe to kotosa bino. Et apôtre Paul ayebaki na koloba ngai Paul nde nazali kati na prison kasi évangile ezali emprisonné te. Yango nazali encourager basali na Nzambe nyonso. Lieu ya culte nde ezali fermé, mais tokoba na kote ya oyo ezali sango malamu na ba media toyeba na kolendisa bana na Nzambe même à distance, et na bandako na bango tokoki koleka pona koyeba na kosambela na bango pe koyeba na kolendisa oyo ezali kondima na bango mpo ete malgré temps oyo situation oyo koyeba na kodure ebele ya bana na Nzambe bapengwa te, ebele ya bana na Nzambe bayeba na kosumuka te, kasi bomoi na bango ya mabondeli eyeba nde na kotumba encore davantage parce que oyo ezali koleka lelo, je vous dis la vérité, ezali na volonté ya Nzambe te. Nzambe akotikelaka te devant likambo koyeba na kopermettre ete église na ekanga baporte, parce que solution na maladi oyo lelo ezali kotungisa mokili mobimba. Solution na yango ezali na kombo, et kombo na yango c'est Jésus-Christ Nazareth. Na pamboli président ya Ghana, na pamboli président ya Tanzanie. Ces deux présidents qui jusque-là bango balobi toko permettre te église ya Nzambe bana kokangama, parce que biso toyebi ete solution ya likambo oyo ekoyeba na kouta nde na losambo ya eklesia. Nalingi toyeba na kopartager kati na mukanda ya psaume 91. Nazali kotanga premier na troisième verset. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Bien-aimé, psaume 91 ezali parmi ba psaume oyo nalingaka mingi, parce que ezali psaume oyo yaka pour rassurer bana na Nzambe na capacité Nzambe na lola azali na yango ya koyeba na ko intervenir na bomoi ya bao bazali kolika epai na ye. Nzambe lola ayeba na kopambola bino. Bien-aimé, David azalaki na habitude ya koloba, si l'Éternel est mon berger, moi David je ne manquerai de rien. Alingaki koloba nini? Tant que Yahweh akoyeba na kuumela mobateli na ngai,
ngai David nakoyeba na kozanga eloko te. Mais soki Yawe azali mobateli na ye te, akoyeba na komanke telle ou telle chose. Yo oyo ozali kolanda ngai, eske na moment oyo bato bazali kolela na molongo mobimba, nani azali mobateli na yo? Ezali Satan. Ezali kisi yo okendaki kozwa mpona protection na yo. Ezali maître ya loge songolo nde ozali kokroire ete ye nde azali koprotege yo. Te bien aimé, soki protection na yo ezali maître wana, ezali nganga songolo, ozali kati na kose trompe, e coronavirus ekoyeba na kozwa yo mpe ekoboma yo sans que maître wana azala mesure ya koyeba na koporte yo secours. Mais ba oyo bandimeli Yesu, ba oyo Yawe akomi mobateli na bango, ce sont ces personnes-là, bien-aimés, nde bazali na sécurité ya solo, nde babatelami solo. Parce que mobateli na bango azali mutu ya mokili te, mobateli na bango ezali Nzambe oyo akeli likolo mpese. Est-ce que ombre ya Nzambe ezali kocouvrir yo liboso ya baatake satanique? Chaque jour ntango totambolaka, Satan ayebaka na kolanse biso oyo ezali baflèche na ye. Mais ntango flèche eyaka, ekuti ke mobateli na yo, nkuba na yo ezali Yawe, na kombo na Yesu Kristo, flèche ya maladi, flèche ya kozanga, ya bokauki, ya kozwa ngai te. Te ba oyo bazali na Yesu nde bakotuta tolo, nde bakoloba kozwa ngai te, parce que bayebi que bouclier na bango ezali Yesu. Mais yo ozali kotuta tolo, ozali koloba ekozwa ngai te, nanu ndenge ekosila? Ekozwa te mpo nani? Nini ya kuampeshe yango eyeba na kozwa yo? Po biso Yesu mutu azali kuampeshe eyeba na kozwa biso. Et même s'il arrivait que toucher mwana na Nzambe, parole de Dieu koyeba toujours na kosala, parce que makomi azali koloba. Tokokoma na combien? Nazo souvenir na tango ya David, eza na peste ya 3 jours, eyebaki na koya au milieu du peuple, eyebaki na koboma plus ou moins 60 000 personnes. Mais qu'est-ce que j'ai aimé chez David? C'est parce que natango lokola wana, David ayebaki na kotelema na mabondeli liboso na Nzambe. Ayebaki na se laisser te distraire par la peste qui était en train de frapper sur les enfants d'Israël. Asosola qui était na kosambela, Nzambe na lola koyoka ye, pe akoyeba na komettre fin na oyo ezali peste oyo ebaki na koravager bana na Israël. De même qu'aujourd'hui, baoyo bazali koliki epai na Yesu, liboso ya démon oyo ya coronavirus, ce sont ceux-là, mes frères et sœurs, qui seront épargnés. Ce sont ceux-là qui seront sauvés. Ce sont ceux-là qui seront guéris. Quand bien même là où vous vous trouvez, malade wana ezali déjà kati na nzoto na yo. Je te dis vrai. Je te dis vrai. Je ne souhaite pas que bato bele bakufa. Mais je sais que ce qui arrive vient du diable. Et seul un enfant de Dieu peut se sauver. Na kotambola na bobangi na Nzambe, na kosala oyo ezali volonté ya Nzambe. Avant que ces choses n'arrivent, Nzambe ayebaki na koyebisa biso que pandémie oyo ekoyeba na kokoma. Nous avons eu à prier Dieu. Pe bakufi.
ozali kolanda ngai bipai ozwami oyebisi ngai metela bandai kosambela kutu akufaki na maladi oyo. Oui, je suis dans la joie. Parce que pour un enfant de Dieu, kufa ezali perte te, kufa ezali litomba. Apôtre Paul ayebaki na koloba yango, la mort n'est un gain. Mwana na Nzambe tango azali kokufa azali ko se reposer nde na misala na ye. Mais mopagano tango azali kokufa azokende kati na lieu ya tourment. Et soki Nzambe permettre que ndeko oyo yebi wana akufa na oyo ezali coronavirus, c'est que ezalaki volonté ya Nzambe. Parce qu'ayebaki Nzambe, parce qu'asalelaki Nzambe, il est allé dans le sein du père Abraham. À perdre le mon côté. Mais à la référence qu'on a yoté parce que côté akeya yebi yango akeyi kopema. Mais au contraire, ceux qui ont confié dans ces conditions-là sans Nzambe, yo zokende tout droit l'ifelo. Zokende tout droit dans séjour de mort. Na lieu ya tourment. Bipai wapi esprit no ekozala na kimia te. Bangange bakosalela ngo, bandoki bakosalela ngo, ba marabu bakosalela ngo, ba occultiste ba fétichiste bakoyeba na kosalela ngo. Okoyeba na kozala na kimia te. Bien aimé, yo ozali kolanda ngai. Na pekisi yo kobanga. Mikolo nazomona oyo ezali koleka. Kati na ndeko nyonso azali kolanda ngai. Reçois la guérison au nom de Jésus. Makila na mwana na mpate. Ezala injecté maintenant kati na nzoto na yo. Lokola est un médicament efficace contre le coronavirus. Pona oyo nyonso ozali atteint et bika au nom de Jésus. Makila na mwana na mpate. Eyeba na kozala un vaccin efficace contre le coronavirus. Pona oyo nyonso ozali kobika kati na kobanga. Vous allez comme peut-être que vous allez tourner ngai maladie oyo yeba na ko toucher ngai. Makila na mwana na mpate yeba na ko immuniser yo. Tangu demo ya coronavirus akopusana amona makila na mwana na mpate mpe ayeba na ko kende musika. Kati na Egypte ndako nyonso ezalaki na makila ange destructeur asimbaka yango te. De même que yo, parce que makila na nkolo Yesu ezali kati na nzoto na yo. Makila na nkolo Yesu ezali ko environner esprit corrompu na yo. Makila na nkolo Yesu nde ebikisi yo. Ange destructeur na kombo ya coronavirus azali koleka musika na yo. Azali koleka musika ya ndako na yo. Azali koleka musika ya libota na yo. Grâce ya Nzambe ezali kolona bino. Mpe guérison ya nkolo Yesu. Au nom de Jésus-Christ ainsi prié. Amen. C'est votre humble serviteur, le pasteur Richard. Pour contacter Bissot, dans le numéro 0 0 243 900 140 132. Nazali Kozongela 0 0 2 4 3 9 0 0 1 4 0 1 3 2. Et ce numéro est sur WhatsApp. Ce que Bengi Bissot, Tokoye Banako Sambela, Tokoye Banako Solo.